Mbote, mbote lisusu bandeko na ngai na bandeko oyo ya nga. Tokutani kaka ndenge tomesana kokutana biso na bino nsima ya fete ya Noël. Nayebi te soki fete ezalaki mpo na bato nyonso, me bamosusu mpe bafetaki te. Lelo tokomi le 26. Nalobaka na bino, ennemi ya lokuta eza nde mikolo. Ntango constitution oyo elekaka na referendum, bato bazalaki koyeba te ke 2016 eza ekokoka. Bamonaki yango lokola suka mokili, Yesu akoya liboso ya ke ekoka. Lelo baoyo bamonaki lokola bakosaki baninga, bakomi bango moko na difficulté. Yango nalobaka, verite eza verite, ata soki elati chemise ya liputa. Lokuta eza lokuta, ata soki omaki yango ndenge nini, parce que quelque chose ekotikala. Masolo bandeko na ngai eza attaque na incendie ya résidence ya Joseph Kabila kuna na est na Lubero, bisika wapi toyoki ke bapiyaki yango avant ke batumba yango, et ke policier moko akufaki kuna. Mais mutuna ezali ya komituna mpo na nini policier akufi alors que ba résidence présidentielle eza gardée par la garde républicaine. Eza kaka réflexion po biloko ya modèle wana epesaka bino kanda, mais bokotika to réfléchir. Lobi bandeko na nga na Butembo ba votaki malamu te, pamba te babomaki chef de quartier moko na butu ya lobi sans raison. Kuna bakobomaka bataba na bango. Masolo bandeko na ngai eza makambo ya notaire oyo ba retrouver aza lelo na 4e rue Limete na tribunal kuna, na parquet oyo ya 4e rue aza kuna. Bazo reprocher ye nini? Insubordination na insoumission. Mosala na ye eza ya konotarie, donc averifie te, anotarie kaka. Problème eza oyo wana bandeko. Mais nani atindi, selon quelle loi? Atako tokoloba lelo Tshibala premier ministre ozalaki na UDPS, okomi kokangisa même ba fonctionnaire de l'État, eza mwa pasi. Masolo bandeko na ngai eza lettre ya cardinal Mosengo na ba paroisse nyonso. Lobi akoloba na classe politique batika opportunisme, mais marche ezali confirmée le 31 mpona ko faire respecter mibeko. Eza ba masolo tokobeta bandeko na ngai na bandeko oyo yanga masolo kaka. Administrateur eza ye moko cardinal Mosengo qui a été suivi par docteur Mukwege. Bakokota en fonction ndenge nini, bakozwa imperium ndenge nini, esuki kaka wana, ezali kaka makelele ya pamba. Professeur Jean Mbele atiaki batu eloko sans solution oyo to komema solution, si oui par quelle magie? De deux, to reprocher, to reprochaka na CENI makambo ya retard pona koorganiser ba élection. Mais totala boye, professeur Jean Mbele organisateur yango ya élection ya administrateur, retard na publication ya ba résultats, et puis élection yango esalemi na deux temps, eza ndenge nini? Amateurisme ou bien eloko bako critiquer bato yango mpe bazokoka kosala te? Mituna tokotuna na professeur Jean Mbele en direct ya Boston. Mbote professeur. Mbote ndeko Eliezer. Nayebi te soki na souhaite yo meilleur vœu soki ndenge nini, parce que le Congo va mal, naza na difficulté ya kosouhaite bato. Boza malamu kuna? Oui, toza malamu, ya solo eza na raison. Tozosouhaite kaka ba meilleur vœu mpona kaka mpona espoir ya kosouhaite, mais bacondition moko ezali moto azomona mpasi ndenge ekosouhaite meilleur. Donc tozosouhaite meilleur kaka mpona te makambo ta mosusu ezi echange nde tozolinga te changer, mais ezali un peu difficile mpona moto andima ye aza na mpasi koloba na ye makambo ya meilleur, mais topesa kaka espoir na makambo tozosala tokokoba. Merci beaucoup, professeur Jean Mbele. Nalingi tokende rapidement na ce qui est plus essentiel, parce que je pense que kuna boza 1 heure du matin. Allô? Nazoyoka yo. Oui, je pense que kuna boza 1 heure du matin. Oui, parce que sikoyo tozali na 2 heures du matin, 1 heure 30 du matin, donc toza na butu ntongo ntongo mpenza. Oui, merci. Merci beaucoup. Professeur Jean Mbele, tokende na essentiel. Élection ya administrateur esalemi. Nalingi obanda na résultat opesa biso ndenge résultat epesamaki, ba nombre ya ba participants, nani a gagné na pourcentage boni, nani alandeli ye, ba mosusu eza ndenge nini. Nalingi nanu tobanda na résultat et puis tokota na mituna mosusu. Oui, merci beaucoup ndeko Eliezer. Na ndenge bandeko balandaki, tosalaki vote wana ya administrateur, ezalaki mpona moto ya kobima administrateur na bandeko balandi ye, bango nde bakoassurer rôle ya gouvernement na mboka na biso ti lere tokende ya transition. Misala bango monene ya nde mpona transition, mpona kosalisa biso tosala baélection. Na kati ya vote wana, ndenge bandeko baponaki, bandeko 10 millions 467 289 bavotaki na kati ya Kongo mobimba mpe na mokili mobimba. Ndeko Eliezer, ezali mbala liboso Bacongolais basali eloko ya ndenge wana biso moko. Ezalaki objectif ya biso ya liboso ke tovote administrateur, mpona administrateur wana azwa ebonga. Na kati wana, cardinal Laurent Monsengwo ye moto abimi na liboso, abimi comme administrateur avec 3 millions 581 143 votes, soit 34,22. Alandani na ndeko docteur Denis Mukwege, ye azwi 1 million 934 254 votes, soit 18,48. Nde ndeko André Bokulwa, oyo azali président Église Christ au Congo, alandi avec 7,72. Après, ndeko Marcel Utembi, monseigneur Mote Utembi, 7,64. Monseigneur Fridolin Amongo Ambongo, 6,85. Ndeko François Biondo, 4,94. Ndeko Paul Sampu, 4,6. Professeur André Ndata, 3,79. Ndeko Christian Mutanda, 3,46. Abbé Donatien Cholo, 3,06. Madame Julienne Lusenge, 2,82, et puis Madame Madeleine Kalala, 2,43. Wana nde résultat ebimi na bandeko nyonso baponaki mokolo wana. Nalingi na koloba lisusu, bandeko Eliezer, bandeko mingi bayebaki te ke vote esalemaki, mpona tozalaki na capacité makasi te ya médiatisation. Et puis bandeko mingi oyo bayebi sikoyo, baganyaki bavote, barésultat bandeki kobima, baza kocontinuer kovote. Depuis ke tokataki vote, tozwi lisusu presque 540 000 personnes oyo bavote à partir ya baréseaux sociaux, et ils ont suivi aussi le règlement nde topesaki mpona vote na réseaux sociaux. Mais toyebisi bandeko wana, tosepeli mingi na ndenge bavote, mais tozosenga bango bagarder baénergie na bango mpona ekoya nsima, mpona koappuyer biso mpona totia administrateur na ebonga, parce que vote esosili nde ekamelo yango wana. Voilà, professeur Jean Mbele, eloko ozocritiquer bato yango osali yo moko, okoti na glissement kaka ndenge moko na CENI. Différence nini eza entre yo na CENI? Okutani na baréalité oyo CENI mpe alakisaka bato ke ezalaka na bamwa difficulté ya koorganiser maponomi. Wana, ndeko Eliezer, biso na CENI, différence eza monene, parce que CENI azali institution oyo azwi mbongo ya l'État, azwi baressource ya l'État. CENI azali na bafonctionnaire oyo azofuta bango mbongo, azali na badépense oyo azosala, et puis tozomona mosala badépense wana te. Banda ke équipe ya CENI ya sikoyo ezali wana, esali sikoyo 2 ans. Na 2 ans wana, ndeko Eliezer, baorganiser élection te. Mais ezoloka somo, ezoloka kokamwisa ke pendant 2 ans bopesi bato mosala mpona basala, tozomona résultat ya malonga eyali te. CENI asengaki 2 milliards de dollars mpona asala vote. CENI asengaki 2 ans mpona asala vote, ti lelo asali nano te. Ndeko Eliezer, biso tosengi mbongo te. Tosali vote oyo sans budget, tosali vote oyo sans baressource. Ezali kaka na ndenge organisation. Toza na basalaire te, toza eloko moko te, toyebi kaka biso moko bapeuple congolais. Yango tobengi yango vote populaire. Kaka biso na biso bacongolais, bandeko bacongolais basali komi bavolontaire. mpona organisation partout na kati ya mboka. Basali comme bavolontaire partout na kati ya libanda na bamikili mobimba. Omoni batie badrapeau, bamesa, babulletin de vote, baurne nyonso wana ebimi na bambongo wana bapoche na biso moko. Esika nyonso vote esalemi, bato ya biso bambongo na bapoche na bango. Ezali mosala CENI asala te komona ndenge wana te, ndeko Eliezer. Donc vote wana esalemi na bacongolais, na ndenge ya bacongolais, sans ressources, mais à moins de 3 mois tosali vote, à moins de 3 mois. Donc nde eloko monene yango wana. Alors, comme etali makambo tozwi retard ya bisa barésultat, c'est justement compte tenu bamoyen financier toza nango te. Napesa kaka exemple moko ya moke, ndeko Eliezer. Ntango tosali vote, toyebisi bandeko mpona barésultat ya babureau de vote nyonso ezala validé, il faut batémoin bazala. Tolobi yango mpona nini? Parce que na loi électorale ya mboka na biso, mpo makambo nyonso tosali, tolingi tosala yango en vertu ya baloi ya mboka na biso. Na loi électorale, ntango bato bazovote, il faut batémoin bazala. Bon, batémoin biso totiaki ezali banani? Ezali témoin électronique, ezali bafoto mpe bavideo. Toyebi soki bosali procès verbal ya bureau de vote na bino, il faut ezala accompagné na bafoto oyo ezoillustre ke vote esalemaki, et puis ezo atteste ke bandenge bato bazalaki, obi botya video. Maintenant, bandeko mingi, oyebi mboka na biso eza monene, et puis mboka ezali sous développé sur le plan ya communication. Mpona bandeko batinda bavote wana, batinda bavideo na bafoto, ezwaki mwa temps. Bandeko mingi bazikoka kotinda yango te parce que baza na bacapacité na batelefone na bango te, ata na baéquipement na bango mpona batinda yango. Il faut bakenda basala bavérifie place ebele mpona bazwa bamoyen mosusu, kosala badémarche mosusu mpona mboka kotinda yango. Alors yango nakomoni epesaki retard mpona acheminement ya barésultat. Mais malgré cela, ndeko Eliezer, en moins de 10 jours, tous les résultats tozwaki yango. Et puis tozalaki so na problème mosusu: bato bavotaki à partir ya réseaux sociaux, tosenaki bango batinda bafoto ya baidentité na bango. Bakomele mingi bakangi bafoto ya bacarte d'identité na bango, batindeli biso na bavoti na bango nyonso oyo bango okende na kati ya base de données. Base de données mo monene tosalaki oyo ezali kodétecte bato na bilongi na bango na kati ya base de données. Soki ovote deux fois, enregistré yo. Alors maintenant, il fallait kozwa barésultat nyonso wana. Bato mosusu bavote na Facebook, bamosusu bavote na baemail, bamosusu bavote na batelefone, na WhatsApp, na imo, na Viber. Omoni to baréseau nyonso wana, il fallait totia baréseau esika moko, tovalide yango mpona topublie yango. Epesi biso mwa ta moke nde tozwi 2 semaines mpona topublie résultat. Mais soki totali na baélection eleki, ndeko Eliezer, barésultat bandebima mokolo moko te, ezobima à peu près au moins une semaine après. Mais biso, avec les moyens ya mokusu toya nango, avec bamoyen financier tozalaki nango te, mais na 2 semaines tobimisi barésultat wana. Voilà, professeur Jean Bele, yebisa ngai, parce que bacongolais loko bazalaki na yango posa ezalaki élection te seulement. Bacongolais soki bakolela élection, eza mpona bakonzi oyo balia awa bakende, bato ya sika oyo bakoki kozala na motema ya kobongisa mboka bakoka koya. Donc ce n'est pas seulement l'organisation des élections, mais aussi l'obtention ya changement, ya départ ya Joseph Kabila na équipe na ye, bakende pour que bacongolais bazwa bakambi ya sika, l'alternance. Lelo osalisi élection, esuki kaka wana ou bien ekochange makambo? Si oui, na délai nini, na ndenge nini? Ok, merci beaucoup, ndeko Eliezer. Élection ya biso tobengaki yango appliquant l'article 64. Mais article 64 ezali élection te. Article 64 ezali korésister na motu nyonso oyo aviole baterme constitutionnel, oyo alingi atikala na pouvoir na ndenge ya nini, ya makasi. Mais mpo tokóma na article 64, tosali mwa méthode. Tolobi bon, tozokende l'article 64, mais mpona tokóma na l'article 64, il faut d'abord peuple to appliquer l'article 5. Article 5 ezali nini? Ezali oyo epesi peuple congolais souveraineté ya kosala référendum. Bandeko balingi bamona yango malamu, bazokende na site na biso www appliquant article 64.com ou bien te, bakokendaka na constitution, bakomona yango na article 5. Ezopesa peuple congolais ndingisa basala référendum. Donc eloko tolinga tosala liboso yango wana, tolobi bon, soki tosali référendum, mpo tolingi mpe mboka ekota na mobulu, ntango tokoappliquer article 64, tozala topalangana nini, tozala na stabilité, mboka ekoma lokola Somalie. Totia nano liboso banani bakoya nsima soki toappliquer article 64. Yango nomoni, ndeko Levian, toappliquer d'abord article 5. Lokola article 5 esili wana, ezalaki etape ya liboso. Maintenant, etape ya mibale ezali l'application article 64. Ndeko Levian, na ndenge tosalaki programme na biso, article 64 elingaki ezala appliqué le 19 décembre. Nayebisa, nalimbola mwa moke, bandeko bacomprendre. Na makambo tosali, tolingi tozala proche ya constitution na biso. Mpo tolobi tosali yango mpona tolingi violation ya constitution te. Toki koloba makambo ya violation ya constitution te soki biso moko toyali korespecter constitution te. Soki otali bien, na 2011, élection ntango esalemaki, esalemaki le 26 novembre. Na le 5 décembre, résultat ebimi. Na le 19 décembre, ezalaki entrée en fonction ya président. C'est ça qui est écrit dans nos textes, dans notre loi électorale aussi. Nde biso tokoki appliquer. Na 2016, elingi esalema kaka na ndenge moko. Élection nabengi yango na le 19 septembre, élection esalemi na le 26 novembre, et puis na le 5 décembre, résultat ebimi. Na le 19 décembre, président asika koti. Elingi esalema ndenge wana, esalema ndenge wana te. Nde biso na le 19 septembre tobengi référendum na biso, topublier la liste ya bacandidat administrateur, donc conformément na loi électorale ya mboka na biso. Na le 26 novembre, tosali élection conformément na baloi électorale ya mboka na biso. Alors, ndenge oloba te, élection esalemaki na deux temps, esalemaki na deux temps mpona nini? Mpo bandeko mingi bayebaki te élection ekosalema. Bamosusu bandimaki te, ebele bayebaki ekosalema, mais bandimaki te ke ezalaki faisable. Mais lelo tosali yango, bamoni esalemi, babi ah, esalemi, biso mpe tokenda. Babondeli biso, tobi bon, lokola ezali eloko ya bana mboka, tolingi congolais nyonso participer, tika to mpe tosusu chance na le 3 décembre tosala. Omoni, epesi biso déjà une semaine ya retard pour la publication des résultats, parce que tosalaki yango sikoyo le 3 décembre. Ntango tosali le 3 décembre, epesi biso lisusu une semaine ya retard ndenge tolobaki na kotinda barésultat, ndenge mpe toautoriser bato bavote na baréseaux sociaux, mpo bandeko mingi na kati ya Congo bayambi kobanga kovote mpona bazobanga baélément ya basécurité bakosala bango mabe. Mais tolingaki tocomprendre bobangi ya bandeko wana. Tobi bon, lokola bino bobangi, bamosusu bake kovote bango moko, bino bobangi, boki bo kovote na baréseaux sociaux. Yango bandeko mingi bavote na baréseaux sociaux parce que na bobangi wana. Il fallait sikoyo tozwa barésultat nyonso wana, epesi biso mwa retard mpe ya kovalider yango nyonso, parce qu'il fallait vraiment ezala très bien validé. Yango nomoni toyei kobimisa yango na mwa retard. Tobimisa yango na le 16 décembre au lieu ya le 5 décembre, ndenge ezali prévu na constitution. Maintenant, entrée ya fonction ya administrateur elingi ezala le 19 décembre ndenge tolobaki. Lokola tozwi résultat le 16 décembre, epesi biso temps te mpona kopréparer entrée na ye na fonction, parce que normalement, ndenge batia na nini, batexte na biso, il faut 2 semaines après la publication des résultats. Le quand topublier les résultats, topublier les résultats le 16 décembre, tozali na 2 semaines wana oyo ezoya, oyo tokoinstaller administrateur. Donc ezali likambo esili nano te. Tosilisi première étape oyo ezalaki ya kosala vote. Sikoyo tozokota na deuxième étape, ndenge tolobaki, ya application ya article 64. Maintenant, nde yango tozokenda yango sikoyo. Yango nayebisaki liboso, ekosalama. Ndeko Elezer, soki otali ndenge tobandaki makambo na biso, soki otali plan tosalaki depuis le mois de juin, nous avons respecté notre plan na ndenge moko à la lettre. Nde tolobaki suka na biso ezali l'article 64. Appliquons l'article 64, tokoappliquer yango. Ndeko Elezer, ekosalema. D'accord, professeur Jean Bele, olobi ekosalema. Bacongolais mpe bakoyoka yo, bakolanda yo. Olobi ekosalema. Bon, est ce que tokoki kolier entrée en fonction ya administrateur na décision oyo ya balaïque catholique badécider que le 31 décembre il faut komarcher, alors que marche wana lelo, même bato oyo batiaka monoko awa na Kinshasa, ata mutu moko te azokoka koloba? Ekomi kaka te basali na Nzambe, il faut kaka korespecter, toute autorité vient de Dieu, ainsi de suite. Est ce que tokoki kolier entrée en fonction ya administrateur na marche ya balaïque catholique oyo badécrété ya, ya le 31 décembre. Oui, ndeko Eliezer, omoni biso na action tozosala ezali action ya bapeuple, ya bana mboka. Nous avons toujours respecté tout ce que bakongole bazosala. Nani mpasi ndenge balobaka na français, tout chemin mène à Rome. Donc tozo respecte ndenge bandeko na biso ya rassemblement bazomene action na bango, tozo respecte ndenge bandeko na biso ya Lalusha, bana na biso ya Lalusha na ya Filimbi na baorganisation nyonso oyo bazomene baaction mpona tokóma na résultat tozoluka tokóma. Alors ndenge baaction bandeko na biso bacatholique balingi basala mpona komarche, mpona koforce makambo na ndenge bazosenga, biso mpe tozali mpe nsima na yango. Mais biso tozali na plan oyo, parce que na marche na bango, nayebi te soki bazotenir compte na ndenge ya kotia administrateur na ebonga, mais biso tozali na plan na biso depuis kala. Alors eloko ezali wana, tokokota na masolo na bango, totala eloko nini bango nde bazosala, et puis totala ndenge biso tokosala. Mais biso tozali koya na plan na biso. Plan wana tosalaki yango avant ke bango baya na plan na bango. Donc plan wana ezali toujours na kati ya configuration ya biso, ndenge tokosalela yango. Bon, soki babiloko mosusu ekoya nsima, motu nyonso akoya kose joindre na ndenge mosusu oyo ezali na même objectif, toza na problème wana te, toza na problème na bango te. Au contraire, tokosoutenir baaction nyonso. Mais biso tozali na plan na biso to établir yango. Ndeko Eliezer, oyebi ke kaka toya tosala vote, otuna nga motuna, olobi: "Mais ndenge nini bokosala yango?" Nabi na bino, nayebi soki oyo nalobi, tokoloba na détail te, parce que ozosala likambo, ozali na adversaire lokola ozobeta balle, okopesa système de jeu na yo na entraîneur équipe adverse te. Na kati ya terrain, bato yango nango ndenge tozosala yango wana. Tolobaki na bino ke tokoloba plan na biso ya vote te, tolobaki yango te te. Mais mokolo ya vote, vote esalemi. Ndeko Eliezer, makambo ya vote wana tosalaki yango, c'était la chose la plus difficile. Oza pas seulement aux États-Unis, mais oza professeur kuna. Est-ce que sur le plan international, ozomona que administrateur wana akozala na qualité reconnue, dès lors que bino bato boconvoke élection administrateur, boza na qualité te ya koorganize maponomi, boza na qualité officielle te? Ndeko Eliezer, oyebi likambo ya administrateur, biso nde tobandi yango te. Na charte ya Nations unies, on reconnaît la fonction de l'administrateur. Mbala liboso administrateur asalaki mosala na ye ezalaki na Kosovo, ntango baponaki Bernard Kouchner azala administrateur ya Kosovo. Kosovo, ntango akomaki administrateur kuna, nini, azalaki koaider kaka mpona koprépare baélection. Azalaki citoyen français choisi par les Nations unies pour être l'administrateur na Kosovo. Likambo administrateur esalami mpe na Afrique, esalami na Namibie après baguerre ya libération. Il fallait l'administrateur avant que bakenda na baélection. On avait nommé l'administrateur. Allô, allô? Wow, la ligne un peu compliquée là. Espérons que le professeur va revenir. Azopesa ndenge nini bamboka mosusu bavota mpe baadministrateur na bango oyo bakamba transition mpona koorganiser maponomi, parce que soki baoyo bali baza baincompétent. Je dois signaler ici que c'est depuis lobi le 25 que le chef de l'État a publié ba publié nani, deux lois, dont loi ya CENI en contradiction na démarche au parlement esalemaki. Et essayons de prendre les professeurs, si ça va aller cette fois-ci. Allô, professeur? Oui, ok. Donc na banda koloba likambo administrateur ezali mbala liboso te tozali na administrateur. Donc ezali eloko moko ezali reconnu par Nations unies. Bon, biso tosali vote mpo na nini? Parce que le Congo était pays indépendant, le peuple congolais est un peuple souverain. Au lieu tokende na Nations unies banome administrateur, tolobi non, biso moko tokopona administrateur. Ndeko Eliezer, tosali yango mpo na nini? Oyebi, na 2016 déjà biso toyebaki ke Kabila akolinga alonga na pouvoir te, akoluka baexcuse. Tobandaki yango déjà na 2016, mais totikaki na 2016 mpo na nini? Ntango dialogue ebandaki, tosalaki émission na ye na décembre 2016. Pike bandeko na ngai, mpona tokoka kosilisa na Professeur Jean Mbele. Oui, professeur, nalingi oramasser mpe oconclure parce que ligne ekopermettre lisusu malamu te communication. Oui, ndeko Eliezer, merci mingi. Na ngai naloba kaka boye mpo na suka. Nazosenga na bandeko na biso bacongolais, baoyo bavotaki na baoyo bavotaki te, topesa confiance, bozala mpe na patience, parce que ndenge tolobelaki bino, objectif na biso ya liboso ya monene ezali to appliquer l'article 64. Tokosala yango. Oyo tosalaki vote ezali nde étape ya liboso mpo tokóma na yango. Tosali vote, bino bandeko bino boponi, boyebi ke na kati ya vote wana epesi biso base de données monene mpona to préparer makambo mpona administrateur akɔta na fonction. Administrateur na biso na bandeko na ye bazali nsima na ye bakokɔta na fonction. Nasololaki déjà na bango, nasololaki na administrateur, nasololaki na administrateur adjoint. Donc biso mpe na ndenge na biso toza kose préparer, biso nyonso tozali prêt. Donc ezali kaka mikolo ya botangi. Tokopesa bino nano date limite, date juste te, parce que na liboso na biso toyali na banguna. Mais tozebisa bino boye: bokanga motema, ekosalema nde tolobi na bino. Mpona kovote administrateur ezalaki eloko moko ya monene, ezalaki mpasi mpona tosala vote wana na place oyo tozalaki na contrôle te, mais tosali yango. Eza kolakisa bino ke toyebi ndenge nini tokozonda makambo na biso, toyebi ndenge nini tozosala. Nzambe ya bokasi boso oyo azokamba biso, ye nde apesi biso mayele tosala makambo wana, ye nde akokamba biso ntina suka. Bandeko, ezali eloko moko ya nini ya liseki te. Tosali yango te kaka ndenge wana ya plaisir, non, non. Tosali yango parce que toza na baobjectif. Objectif wana tokoatteindre yango biso na bino. Nde tozoyebisa bino, bozala na patience, bozala mpe na confiance ya bino moko, bozala mpe na confiance ya Nzambe oyo azokamba biso. Tokosala yango, ekosalema. Nde na pesi atombeli bino nyonso biyenga milamu. Ata mpasi ezali na kati ya mboka, kasi Nzambe ya bokasi bonso oyo azokamba biso, ye nde akolongola biso na kati ya mpasi wana na mikolo ekoya, ekozala kala mingi te. Merci mingi. Oui, merci papa Jean, mais osukisi certainement, mais nalingaki kaka nayeba administrateur yango akokota en fonction selon estimation na bino dans combien de temps, mbula nini, sanza nini to mokolo nini? Oh, merci beaucoup ndeko Eliezer. Wana kutu eza nango mosika te, parce que ndenge nalobaki wana, tobandaki ebande kokata na programme na biso ezalaki ke administrateur akɔta na fonction le 19 décembre. Topréparaki makambo nyonso mpo na yango, mais compte tenu ya baretard tozwaki mpo na vote, baretard tozwi mpo na publication ya résultat, yango wana epusi biso mwa moke. Mais omoni, tosalaki vote ya suka le 3 décembre, tolobi le 19 décembre. Soki ocalcule, tobimisi résultat le 7 décembre, okoki koimagine yo moko ke kala mingi te, kala mingi te akokɔta na fonction. Donc ezali eloko ezali ya basanza te, ezali mpe ya bambula te, ezali eloko moko ya mikolo. Tokosala yango, tozali déjà na koprépare yango, tozali vraiment très avancé na ndenge ya organisation na biso, na ndenge ya plan tosalaki. Ekosalema mikolo oyo. Tozobanga na bapeuple congolais bazala prêt na ndenge tokokenda nango. Et puis ekozala eloko moko, ekozala Congo mobimba nde ekomene likambo wana, parce que ekozala kaka administrateur na kati ya Kinshasa te, ekozala Congo mobimba. Baposte ya bagouverneur ekotombe, baposte ya assemblée provinciale ekotombe, baposte ya bamaire na ya banini ekotombe. Donc nini, ezali Congo mobimba nde koningana mokolo wana. Donc plan ezali, tozosala ndenge plan ezalaki. Congo mobimba bavotaki na mokolo moko, Congo mobimba mpe bakotelema mokolo moko mpona bainstalle administrateur, balongola pouvoir nyonso ezali wana ya usurpation, batia baprogramme ya kitoko. Alors fonction publique na biso, yango nde ekoassure bafonction ministérielle. Donc ndenge ezali na kati ya mibeko ya mboka na biso, basecrétaire généraux bango nde bakoassure baintérim mpona baministre bakozala lisusu te, bapremier ministre bakozala te, baparlementaire bakozala te, sénat ekozala lisusu te. Ezala kaka administrateur pendant la période oyo totie ya 6 mois selon notre constitution. Bango bakoprépare élection. Soki na 6 mois ezali mokuse, bakoprépare te, bakozongela peuple, batuna peuple na référendum lisusu mpona peuple apesa bango ndingisa babakisa 6 mois mosusu. Mais tokosala yango ndenge ekomami na kati ya mibeko ya mboka na biso. Po tolingi te tolongwa na kati ya mibeko wana, tozala kaka pembeni. Soki tolobi gouvernement ekozala te, parce ekomami na kati ya mibeko ya mboka, soki vacance esalemi. Il y aura le président du Sénat qui sera là pour organiser les élections. Maintenant, au lieu de la président du Sénat, totie sikoyo administrateur parce que Sénat eza lisusu te. Sénat eyali illégal. Yango toponi administrateur sikoyo. Donc tozala gouvernement pe te. Eloko nde ngai expliquer yango wana. Merci beaucoup professeur Jean Mbele, merci aussi bandeko balandi ezalaki bongo. Professeur Jean Mbele à partir ya Boston. Bozalaki komituna tuna comment l'administrateur va entrer en fonction. Est-ce que c'est possible to eza liboma to eza blague ainsi de suite. Bolandi biyano alobi kala mingi te akokota en fonction. Tozotikela ye temps tokotala nini ekoya parce que toza na ngonga oyo congolais nyonso il faut asala part na ye et non kozala juge de touche. Tozotala bango bazokende wapi, ozotala banani parce que yo mpe oza moko ya bacongolais, ozotala banani yo kaka kopesaka ba carton rouge ba carton jaune na bato wana sali bien te, mais yo si osala nini? Eza mwa eloko wana ndenge nalobaka na bino, l'histoire du Congo est en train de s'écrire. Yo ozokoma kombo na yo soki ozokoma na ndenge nini. Voilà bandeko na ngai, masolo ngai nalingaki tosolola na professeur Jean Mbele, bien que ligne eyaki kocompliquer biso mwa moke, mais quand même nous sommes arrivés là. Botika la brancher parce que eza kaka mosala. Merci.